Mbote na bino bandeko eza wa bino mama Ariette Kilungu Shembo na pesi bino bambote ba remerciement na ba o bazokota kota na chaîne nanga ko ba mi abonné ba kozwa 1 plus 1 ngapi na kozwa 1 plus 1 pa na bino tang bozo commenter tang bozo pesa conseil en tout cas na o pesa bino ba merci merci mingi bambote zamba pambola bino toza toujours na kata elubu na biso na banzi bomonaka elubu na biso o tosalaka ya Thompson na salaka elubu na ngamoko bo ya Thompson ya Thompson bakanga singa tango otuti biloko na chaka biloko nyoso senge ko chao ya monaki akomia datemba la moko na zwaka simangota na tie ba spice nyoso ba gumyoso na kata libuma Thompson na zwaka na tonga kana tonga siko suite na ngoya ngoyo na bisamlo pisanga 10 minutes a 20 minutes ne ba ko tumba ngo simana kwa ko presenter yango yango Thompson ngo na sina tumbaki yango baninga na ngaba ndeko yango yo na tumbaki yango la kangaki wana basinga na baguna ngonyo soto fungola muke komona na basi Thompson ngoyo ndenge na kangaka ngona singa ya mwindu eza makasi bomona mendeke bomoni Thompson oyo yango yo nete soyo bozana misu na msu wa kozana misu la ya komona ba komona basinga ngona tongaka tang tokolia Thompson oyo tokufungola ba singa oyo siko Thompson balia kango a fami balia kam tampu na sanite botie sika moko na fufa pembe bozulia ndo volume 1 na sina salaki oyo de suite et fin Thompson na biso yango ne tumba bien trop kata ba singa ndesko tokolia elongo tokobimisa ngo na kati ya sani na komisa Thompson na nga na kati ya sani bo comprendre ngai liboko moko pasi okay. Quand même ata soki elingi okweya tobesira ngo na tiango na kati ya sani nazwi eloko etumbeli nango oyo ebimisi na sani ezalaki mise na presente Thompson na ngai yango oyo Thompson na nga mpenza yango oyo piodi tokolia yango na nyama ya taba ya kotumba ya Australie tokolia yango na kwangwa swat fufu presentation na biso ya biloko yango oyo totumbaki mpe mwa taba na biso tochaki kaka mungwa citron to vinaigre soko za nango ba mama tochaki mwa pilipili muke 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 kaka mwa muscade mwa tangausi po toyoka gu ya biloko na biso elubu na biso yango wana Thompson na biso yango oyo nasala yango na musika bomoni yango yango wana soki bolingi mpe na tournese yango yango oyo mpenza ekopesa posa posa mingi na dimbola bambote papi bolo moya angelique mwana mutete lotetelake mafunde bambote baden na kati ya mer bunda na kandolo na kati ya mabumi bambote fami na nga shembo bambote na bino bana na nga bambote bandeko fami na nga Facebook ya YouTube oyo nyonso bazolinga biso na balingi biso te sito balingi biso te na pesi bino ba bisou bisou mingi eza wa bino mama Ariette Kilungu Shembo boko takota bomi abonné na Ariette Kilungu Shembo TV boko kuta masolo kitoko ba mama bazana pef na ba papa soki bozana ba feti bozana ba feti bozana ba baptême communion nyonso libala sika benga mama Ariette bazali bakoya kolamba boko pesa meni na bino tala na neti biloko abwe na feti ebongi to ebongi te botala na nango bino moko bandeko na ngai o bwe na feta ta soko beni mundele akosepela olia lia salade alia frite akosepela kolia elubu na biso ya bakongolese okay merci bye ba bon appétit.